Au-dessus de tout nom, il n'y a pas d'autre nom, si ce n'est le tien. Kombo na Yesu Masiya, sponsor officiel ya émission na biso vérité ou réalité, ezali toujours ko tombo malikolo ya bakombo nyonso na nzela ya troisième partie lisusu oyo tolingi kolanda kala mingi te suite et fin ya témoignage ya ndeko na biso Yolanda Ntimba kotala oyo nini Jésus-Christ azali capable ya kosala, vraiment azali digne ya kozala élevé likolo ya bakombo nyonso. Nzambe apambola ba femme mariée, ba jeune sœur nyonso oyo bobandaki kolanda première, deuxième pe troisième partie oyo libondeli na biso ezali ete oyo ekomelaki ndeko na biso lolenga azali ko témoigner oyo ezalaki ya mabe bino oyo bokangami na makambo wana bo changer ngolu na Yesu Masiya oyo elongolaki ye na mabe ekomisi ye malamu ezala partage na bino. Vraiment tokoloba mingi te, témoignage nde témoignage oyo ezali ko sunga biso nyonso tozala édifié tolanda sikoyo troisième partie oyo ezali suite et fin. Que Dieu vous bénisse. Oui, batuni biso siko, est-ce que moi na bino kokoka na école wana? Biso toyebisi bango ke no, oui, moi na biso kokoka. Tellement pe awa pe ndenge bazalaka babangaka makambo. Babila biso c'est bon, si moi na bino kokoka boke kota ba demande et place ya bato qui prend makambo ya classe école bobimbe ezana ba nani nango ki babengaka ezana ba place nango ba palandela so lingo sali kambo eza lokola place mo ya bana so bana ba problème mais ya classe ya awa ya mboka na biso mobimba awa il faut to ke na ba bureau wana to ke expliquer bango biso to porter des garant moi na biso porter alongo na école wana so ki problème biso ndeto ba komema biso na justice po awa école kakane so na justice so ki problème bako zo boya ko signer boko ko pe justice parce que bino bolingi bosa makambo na bino na boy biso to ndima ki poto yebike nzambe nem to sala biso justice wana po ndenge mona biso pe ndinga koma ki bongo nde bande ko benga biso ezaki par bango te ezaki ke nzambe nem to permettre ki bango baloba bongo po bango moko ba pesa biso témoin po biso soki to loba ki déjà ke mona biso komi ko évoluer peut-être banga ba ndima ngote comme euti par bango moko ezala malamu. Et au salake banzimi toke petit batu wana pe batindi pe batu na bango toke na école au moins falaka ya to vendre ti groupe moko boye mutu pe neti o ya o bazalaka bato ya ba kendra ba neti ba juge na bango bazalaki wana to bisi bango mona fa kende bo signer ce qui problème est to signer après au salake mona yeko longo na école wana ay na école o ezala pembe na biso o ezala bana bakenda ka normal ezala bana bazai belé ba yeko tinda yekuna tokei akei mona na kande batinda ki kuna ndeka nzamba abolingo atika bana ete mona azo évoluer sur kitoko ko évolution mona telemi bande ko kende ezaki bien bato wana peka école wana oyo ya bana ebele wana babengi biso lisusu babengi batindi lettre photo kende to luka jou to kende pona ko loba na ndenge évolution ya mwana ndenge azo évoluer na classe to yeko kende bayebisi biso vraiment babimisi ba dossier po ba dossier no se landaka toujours na école babimisi dossier ya Jérémie o azaki na école wana ya bana wana o basala makambo malembe babimisi siko mo dossier mo basala pona ye ya école o yazali bango mo bandi koloba vraiment makambo o bana na bino ba dossier ya mwana bino ndenge ezali nde batindela biso ko banda mwana banda classe na ndenge ba problème toyoka na oyo ya mwana na bino na oyo ya o tozomona oyo eza rien à voir tozomona makambo susu balbena biso ke mwana bino azalaka boya bangaka mwana azalaka na concentration te mwana boye mais tozomona yango atamuki te mwana vraiment azoleka azo évoluer tellement bien na ba histoire na nyonso tout na nyonso na mathématique na nyonso vraiment azo évoluer bien donc tant baloba bongo tant bazali koloba bongo biso tokomeka kokumisa nzambe na motema na biso to bin nzambe oza nzambe yom to changer la situation bato tokumisa ki vraiment nzambe yango wana si ezaki ka mukolo moko te et que ça pour la deuxième fois ba bengi si biso lisusu ndenge leka toujours ba moi pour mona tanga kenene na classe yana po biso aizalaka ndenge biso tozaka na Congo te ndenge zalaka mona bandi bana première 6e après kokoma première c'est au non
ya biso ezalaka mwana bandi première ti 4e alongo na étape ya 4e akomi 5e ti 10e eza ndenge mosusu sikoyo eyosala ke ntango mwana akomi na 5e na ekole wana bapesi biso barapport mosusu mwana ke na 6e na minute wamona aza na 6e mpe barapport ezwaka ndenge mosusu ti lelo nini aza boye nzambe asalaka toujours ka grâce kati na bomoi na nga na ndenge yo kosala ke nzambe akomi ekolakisa ngai nde balobaka chercher premièrement le royaume des cieux et la justice de Dieu oyo nyonso etikala ezala par la suite soki ozoluka bokonzi ya nzambe ye moko saint esprit ye moko akoteya yo eloko nini okoki kosala oyo okoki kosala te na ndenge nalobi ke nakoma kotosa mobali na ngai nyonso to nazalaki saint esprit ye moko abandi kolakisa ngai nde nakosala mobali na ngai ti lelo amitungisamaka lisusu te nde na banda kozala c'est vrai ke naza mutu mo comportement mo ya mokie ekoki koya ekoki koza faiblesse nde nalobi ke mutu obengani wana so oza na bafaiblesse ayaka kotalaka soki oza na mwa distraction aoya okota yango moni bazoyebisa bible ezoso toveye toprie mpo toyeba tokwena motambo ya diable te mpo toyeba kokwena na piège ya diable te fo toveyaka toujours koveye wana eza toujours concentré fo ozala toujours concentré mpo yeba lisumu eyaka nzela nini soki elingi eyelaka nzela nini yango nakolobaka bandeko na nga basi toyeba koveye toujours toyeba koveye na bandako na biso toyeba koveye si comportement na biso nzambe ye moko akolakisa yo donc yango nakolobaka délivrance na ngai eutaki na banzela nyonso tu wana nde natikaki kosala biloko wana na nde nakomi kobanga nzambe donc yango wana nde ememelaki ngai délivrance nazalaki na kisi te ezalaki ka nzambe ye moko moto adelivraki ngai yango nakoloba ete bato nyonso baza na comportement oyo ngai nazalaki nango mpe oyo bayebi bakuta na mwa likambo moko mokie bandeko na nga bokima na bino mpasi mosusu te bokima kaka mpe ya nzambe ye moko akobanda kolakisa yo akobanda ndenge alobaki na bana Israël nakobanda kolongola toujours babike les Israélites wana oyo bino bozomona lelo vous les verrez jamais akobanda kolongola kaka babiloko nyonso tu malembe mpa na biso akobanda kolongola yango ti okobanda kompone te mona bande kolala te mona komi kolala obande kokokosala eloko boye okomi kokokosala yango ngai bapekisanga biloko ebele ndenge moyene expliqué nyonso tu wana ntina suki eza te ndenge nzambe bande kolakisa ngai malembe te soki na bino expliqué nyonso ekozwa temps ebele nzambe apekisanga meme na hydroquinone alakisi ngai mpe mabe nango nde nini ezali donc mpona kokende na nzela ya hydroquinone wana ezalaki ke namane kopakola mafuta moko nango skin light bandeko mpe mingi bayebi yango nalalaki to nalali nazolota ndoto bato bazali koya bazoya bato moko balataki mabe bayaki neti mpo basalanga mabe tozalaki bato ebele bato nyonso bakotaki babande koya babande koyoka solo eloko moko boye bande koluka baya kosalanga mabe bazoluka sikoyo a partir ya solo wana to bakoti bamoni bato bazalaki pembeni na ngai bakomi koluka neti baoluka moto basala mabe me bazali konyukuta bato nyonso bazalaki pembeni na ngai bazoka solo wana te so bato mosusu bazalaki pembeni bato na bango bazalaki pembeni na bango babi solo yango esi ebimela koto kuna solo yango ezalaki koto na ngai nazalaki babandi koya neti babanda koya pembeni na nga babi wi solo yango yango wana solo mafuta yango yango wana donc balandaki ngai na nzela mafuta wana oyo na bandaki kopakula sikoyo natuni na pre ndoto wana nayaki kotuna nzambe na ngai pourquoi bato wana bayaki kolanda ngai partir ya solo kaka ya mafuta oyo natiaka nzambe mpe ayaki kolobela ngai ndenge alingaki kolobela ngai a partir ya mafuta wana eza bamakambo mingi natika ezalaki na sentiment na ngai te mpona kobanga mpe te nzambe abandaki kolobela ngai mingi ndenge nayebisi bino soki na insiste toujours soki apekisi ngai soki nasali sambe na insiste toujours bandoto mabe ya menace soki naye kotika omona mpe ndoto nange changer tanki nono natiki biloko na bande kotika biloko wana te bandoto ebande komenace nga kaka toujours makasi ti ntango naye kotika yango donc délivrance nange ezali na manzela ebele banzela nyonso tu wana napakola lisusu mafuta hydroquinone te na ndenge ya normal mpe biloko wana ezalaka nano mpe bien te parce que nalanda mpe babiloko nango bareportage nango ndenge ebebisa mpe bato mais malgré ça nga mpe na bandeki koyoka na ngai kaka te oui bandeko na nga nde nauti koloba ke biloko wana nzambe apekisaka yango pamba te nde nalobi nzambe ye moko ayebi parce que eza nzambe alobelaka bato na ndenge na ye alingi mpe asalela motu na ndenge na ye alingi me ngai nzambe avasala délivrance na ngai alingaki nanu biloko nyonso wana elongwa
natika yango même nde nalobi na hydroquinone alingaki ke natika nyonso tu poso totali mpe na ndenge ya normal hydroquinone wana mpe ezalaka malamu te totalaka mpe bareportage nango ndenge esalaka mpe bato mabe mais nzambe mpe alingi mpe mabe na biso te parce que bazali kolobela biso nzambe ndako na bazolobisa biso bible ezolobisa biso na 1 Corinthiens ke nzoto na biso eza temple saint esprit moto azodétruire nzoto na ye nzambe mpe akodétruire ye mpo nzambe alingi mpe todétruire nzoto na biso te physiquement même spirituellement même babi na biso nzoto na biso nde tozali babi na biso tolinga nzambe na bapense na biso na makanisi na biso nyonso babi na biso mpe tout ce qui a moi glorifier l'éternel même oyo biso tozolata il faut glorifier Seigneur na eloko tozosalela na temple ya nzambe mpo nzoto na biso eza temple ya Jésus na kati ya nzoto na biso fo toyeba mpe ndeni tokoki kotraite nzoto na biso tosala yango eloko totraite ngo na eloko oyo ekoki kodétruire nzoto ya motu te par exemple nga nazalaka allergie na makambo ebele namelaka mingi baji te soki nameli baji misusu esalaka ngai nazalaka allergie nango esalaka nga mpasi na monoko na langue na nga esalaka nga mpasi omoteke soki nzambe alingi namela jus wana te par exemple soki neti nameli yango eza lokola na odétruire nzoto na nga mie vo namela yango te mpo esala nga maladi te esala nga allergie te eza lokola nzoto na biso ezalaka temple ya saint esprit il faut toyeba koentretenir yango eza mpe biloko mosusu mpe toyeba kodétruire yango te mpo nzambe mpe adétruire biso te bandeko na nga ndenge naloba lisusu délivrance na biso eutaka décision tanke kaka mokolo yo ozwi décision otiki mabe ndenge soki natali nasepelaka na verset oyo mingi ya Daniel bandeko na nga soki bato mosusu bakotala na Daniel na livre ya Daniel 12 verset 12 bazoyi koyebisa biso ke balobi il me dit Daniel n'écris rien car dès les premiers jours où tu as eu à cœur de comprendre et de t'humilier devant ton Dieu, tes paroles ont été attendues. Et c'est à cause de tes paroles que je viens. Donc, nakoloba ete abalobelaki Daniel. Awa pe nzamba talaki ngai. Pe ndeko na nga soki moko na biso azwi décision ya koloba ke te vraiment nalingi nalanda chemin ya nzambe. Nalingi nasala nzambe na bomoi na nga natika boye. Kaka maloba oyo lobi dès les premiers jours. Nzambe ndenge ayebisaki Daniel, c'est à cause de tes paroles que je viens. Nzambe akoya kaka yo moko décision maloba na yo, akoya kaka akoya kovanda na nzoto na yo, pe akosala oyo ligi, ya sala surtout ceux qui ont disposé nzoto na yo po asala oyo ya ligi kosala. Na lingi so na yebisa susu biso ba frère ba sœur na ngai. Ezali na kitoko na biso te tozoluka, yango nde ko attirer mibani na biso. Ezali te ke na biloko biso salaka yango nde mte ko attirer mibani na biso balinga biso mingi non parce que nga mobani na ngai malgré na bande ko misala kitoko soki ya ndenge nini mais mobani na ngai akotala nga kitoko mais tanga ko vanda eza lokola miroir liboso na biso soki ostie miroir liboso na yo omona visage na yo bien komona elongi na mais tango yo kolongola miroir wana obosana ke mona ki yango lisusu te ezaki lokola nga pe na bande ko paraître devant mobani na nga lokola miroir soki aye liboso na nga moni miroir mais tango yo kozala te peut-être akomona lisusu ngai te na sens ke ba souvenir na nga kitoko ane kelongwa mais tolinga mibani na biso bazala souvenir bazala na souvenir na biso ya comportement na biso tant que yo ozalaki oza bien na ndako na yo te eza lokola na proverbe nde bazoloba 31 oza lokola mwasi aza lokola kari na minu bato babelaka kari bayebi pasi wana oyo kari esalaka na minu oza lokola kari devant mobani na yo yango ete soki nazali kotala pe lisusu na livre ya bandeko na ngai fo natala nyonso tout na livre 1 Pierre chapitre 3 verset 1 à 4 bazoyebisa biso même Marie mibali oyo bazalaki baza no croyant bakoyeba tozala bakoyeba bozala natala yango natanga yango bien bandeko na ngai fo natanga yango bien bakozala gagner par rapport à ba comportement na biso bakozala mibali wana même basambela te bakozala gagner par rapport à ba comportement na biso pas par rapport au ya kitoko na biso poso zaki po kitoko soki zaki po na kitoko na biso elingeza la mobana nga ba nomona nika kitoko na ngai alinga ba komona comportement na nga zaki yango mabete mais
tango na ye même biloko loso to na tikaki même kotia ba biloko wana ezaki te ki yango nimte bebisaki ngai te kitoko ya normal boye parce que déjà nzamba sala biso toza il faut koza naturel nzamba sali yo déjà nzamba zo senga biso toza déjà naturel parce que sokoza déjà naturel kitoko wana o biso oyo mibani na biso bana ngo besoin eza kitoko oya bo moto te ya nzoto boye te oyo mibani na biso pe ba o nzamba zolobela parce que parole ya nzambe soki olandia ngo na ndenge ezaleli jamais nzamba kosaka atako to bossa za ndenge nini akoki kozala mais par comportement na yo yango nde mte ko attirer mobali na yo azala toujours pembeni na yo kitoko na yo te c'est vrai que eza pété que na obit que to mitika parce que so totali pe na ndengi pe ya biloko totsaki bakisaka nango babote na biso te so totali ata moto asemaki atie ba rouge lèvre alala apene yango te il faut longola yango ntango yo oke kolala okoninga olongola biloko wana ozongaka toujours kaka normal ndenge nzamba asala yo donc yango nakokende mosika te bandeko na ngai vraiment to se comporter ndenge basi oyo nde nzambe alingi ndenge oyo mokili azoloba teke faut mwasi alata boye mwasi nde boye non il faut to se comporter ndenge selon la parole de Dieu lobi na biso il faut to se soumettre to sa mibani na biso tango ko to sa mobani ozo to sa mobani na yo ozo ko accomplir parole ya nzambe tango ozo to sa parole ya nzambe amoki nzambe nazala zaki mutu te tanke nzambe azape nzambe aza mutu te atake nzambe wana bongwami soki nzambe wana bongwami te eza automatique mobani na kolinga yo okogane mobani na oselo comportement na yo okogane mobani na oselo habillement na yo te seno biloko ozosala te même bana biso pe na ndako baza pe na besoin ya mama zala une femme vertueuse yango bandeko nanga totika biloko wana totosa nzambe tosala ndenge bible ezali koloba wana so tosali bible bamaladi nyonso tu parce que bamaladi wana nyonso tu wana soko oza nzambe parce que nzambe déjà vandi kati na yo biloko nyonso ya mabe wana ebando kende yango mosaki kuto prier sans kuto gêner yango mo ebando longola ebando longwa Saint-Esprit akotangisa yo comme abi tout est permis mais tout n'est pas utile. Tout est permis, mais tout n'édifie pas. Nzamba alors que ça permis pas na yo. Alors que eza utilité, eza utile pas na yo. Yemoko komanda ko tangisa moko à partir à wana okoza la femme oyo ko contribuer na ndako na yo belé nenginga na contribuer na ndako nanga na contribuer ki na ndako na yaki ko contribuer na ndako nanga bana nga batikaki ko banga mo bana nga komi ko sepela nanga lokola une femme vraiment oya mwana nzambe.